Minduki sambo, makonga ebele, makwangola, bendele mpe bilili bya Gedeon Kyungu nde ezwamaki nsima na bokoti bwa Bakata Katanga na Lubumbashi o mokolo mwa mposo. Bakata Katanga 16, ba policiers babale mpe soda moko bakufaki na bitumba bingalaki. President ya sika ya Mali, Bah Ndaw, atie na ebonga ya ministre ya yambo Moctar Ouane, ministre ya kala ya mambi ma bikolo bya bapaya. Colonel ya kala Bah Ndaw alapaki ndai vendredi bo mokonzi ya transition nsima na boyokani na basoda bakweyisaki Ibrahim Boubacar Keïta na bokonzi. Colonel Assimi Goïta nde azali vice-president. Donald Trump alobi ete azali kolikya ete bayike kati na bayi Senat nde bandimi Amy Coney Barrett atie na esika ya nkondo Ruth Bader Ginsburg bozuzi ya Cour supreme. Amy Coney Barrett azali conservatrice ya mokristu. Bademokrate na ndambo ya barepublicain balingaki ete zuzi ya sika atiama na molongi ya maponami ma le 3 novembre. Mobeti bibotu Tony Yoka alongaki vendredi na minute moko na 27 secondes bitumba bya momekano ya molongo ya ba poids lourd na moyi ekolo France mosusu Johan Duhaupas. Tony Yoka auta na ekolo Congo Brazzaville.